tranquille, osé. Nagimia, na tranquille, osé. Mongo ya spendi na pesa kinza masale linga ya kukamo. Mongo ya spendi na pesa kinza ma pandenga na liwa. Mongo ya spendi na pesa kinza ma pesinga ni bala. Sama salio. Yango tozo bondela yebisa nzambe na tongo na lelo na lingili lobo ekobimba na tongo na lelo et porter en plus na fi pe na bomo inangai yebisa nzambe alobela yo malobo ekobimba na tongo na lelo ezala pona yo nzambe wana ate ya yo alobela yo to bondela na kombo na Yesu. Alleluia, alleluia. Bondela bien-aimé na ba pasi na bango tango babelelaki Yawe Nzambe. Papa tindaki mitukate kasa tindaki liloba. Po ete ayebaki na kati ya liloba nyonso ezali. Nyonso sauf rien eza na kati ya liloba. Yango liloba yango tolingi toyoka. Nzambe ansegne biso lolenge mosusu. Jésus, tu as le pardon de la vie. Merci bien-aimé. Kende kote le mena nyonso yaka na moment prédication. Nyonso to yaka ko distraire yo. Eza la mosika na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Petit kambote ina maboko Nzambe. Aza instrument ya pamba. Nzambe tia maloba na bibe bunaye. A utilize puissamment. To bonde na kombo na Yesu. Alléluia. Jésus. Zambo salamu salana ekulus. Zambo misalo salana ekulus. Ezope sabiso nzela yakozala balungi. Nazan infiniment reconnaissant liboso na yo mon santo. Le Dieu de cette église, le maître de cette église, le chef et le consommateur de ma foi, Jésus-Christ de Nazareth. Tombo malisus. Pour la deuxième édition Nzamba pomoi. Il y a confef au yonkolo nangaye. Ma maman ba koye ko sala nini, so ki ozala ki na bangote. Seigneur na nyonso, na ko fongola ka milulu oyo. Lokola moumbu na oyo pamba, un simple esclave. Na déclaré ko fongola milulu oyo, deuxième édition, confef. Na kombo na yo Yesu Masiya Nazareth. Tika nyonso eko salama du début à la fin. Et glorifie yo Nzambe kondima na ngai. Que tu règnes, tu domines. Que ta volonté plus Seigneur et salama. Moi si mokwa kondima kolo amona na cette famille, cette fois-ci Seigneur étant qu'une femme de Rehoboth. Oazo cha ekar na makambo lelisa ye. Et l'élisa libota, et l'élisa libale, et l'élisa famille, et l'élisa nyon son zamba bon moi. Et moi, si mon kondime, zala ki te tata, akota na kondima, et kondima, et koti sa ina Rehoboth. Na kumbwa Yesu Masiya Nazareth, oaza mon kondime, mon biksina bison de to sambeli, loko la peuple, mon kona kondima to lobi. Amen. Merci à yo, Fandi na yo, merci. Na pesi lisusu Nzambe merci. Oya koya ko pesa ba mama makasi. Pe mayele pona recite ya milulu oyo. Nzambe wana zwa lokumu. Ko misala sala ne kulusu yango tozo vivre.
jusqu'à aujourd'hui ba réaction na yango ba résultat na yango yango na tomboli azwa lokum. Un grand merci aussi na papa nanga le révérend Dokuta Miguel Yesi, papa nanga molimo oyo wapi nzamba utiliser ipotoza la basali le révérend Dokuta Miguel Yesi na mama Bettine lokoleza sanza ba maman et puis sa confession ya ba maman. Je pense aussi na mama pasteur nzamba monai mama Bettine esikaza na Italie. Ma maman Nyon Sobolanda Bisson a de la foi TV, toutes les mamans, il y a de la foi TV, et Nzambalo la Pambola Bino, et nous souhaitons bino bonne fête, donc c'est-à-dire, et ça la année et sengo pour Nabino. Toutes les mamans, il y a de la foi TV, Bolanda Bisson partout, à travers le monde, Nzambé à Pambola Bino. Un grand merci aussi, na moi, si nous avons le de la femme, et ça peut convention à Nabino, Nzamba Kanisa, moi, si nous avons ma marita, à Kanisaye, Bola Mounaïs, à l'Ikonaïe, à Kombonaïe, sous Massi à Nazareth. Merci na mama pe on nzamba itiliza ki poto kwa kobotama mama nanga dola bwa minzamba pambola yo apambola toutes les mamans de cette église, toutes les mamans de cette église nzamba pambola bino ba mama boza motu ya pona biso et nzamba penda kanisa bino toutes les mamans et toutes les servantes de cette église nzamba lola akanisa bino et na remercier pe ba mama nanga ba mama diagonaise Nzamba pambola bino ba mama pour na musala makasi bosa elanza Nzamba continue au pesa bino lisu makasi koleka et pour na keno suksa na ngana remercier maman Françoise. Merci maman présidente et département mobimba ya ba femme de la foi Nzamba pambola bino na minute bo pesinga ya matea na ngaki na remercier kakate département Mobimba. Quand je parle département Mobimba, comité élargi bino nyonso na remercier bino sincèrement ba maman musala bo sala ngano ko sala ngote ya nzamba linga bino bo sala po bo ko koleka na sala yango na linga ji so moye ko sala na minute bo pesinga na teya na sambela po na bino so bo ko matabo parce que bozo mérite honneur wana pe bozo mérite prière soki ba maman bo ko mata avec beaucoup de respect. Ma maman d'être de la foi, ma maman Mireille Kisanga, ma maman Michel Epolo, bani belé belé na kotanga ba kombo na bino nyonso te, bana nanga nyonso à l'étranger, bana CFC, ma femme de la foi bisika nyonso boza bana de la foi TV, naza tellement reconnaissant et pa ina bino ba maman, nzamba pambola bino a bénir a bénir a bénir a batela akoki sa pousa mitema na bino. Maman Bofukami, toza ko tellement na ba maman Diagonaise. Poto sambela nzamba lola kanisa bino maman misu bokozo maman sima muke. Merci maman nyoso département tozake libanda nzamba pambola yo mata likolo. Merci ba maman nanga nzamba mona bino ya mireta wana bofuka meza ka eglise problème te ya eglise tombola lobo kwa mobali. Nzamba okanisa pe yo na sacrifice na yo na contribution na yo mama na nga église papa ndeko nyonso osungaki na milulu oyo nzamba pambola yo et tozosambela mpona ba mama loba maloba malamu mpona bango Yesu Masiya Nazareth akanisa bango na ba sacrifice ba ngomba na ba contribution nzamba mona bango tobondela na Jésus Christ Nazareth. Merci pour na ba maman pesangai ko bana maman Françoise département Mobimba comité élargi Mobimba ba maman Nzam baza tellement motuya na musalo pesinga na kokate soki bango baza te Seigneur raison pour laquelle nazo reconnaître Seigneur
eloko tie kati na bango lokola ba Aaron na ba Hur pour ba soutenir nzamba bomoi vision oyo tie kati na ngai moumbo ya pamba pona memana tango yo pesinga bomoi na sena moyi oyo na tomboli loboko elongo na eglise ya na ba sali na yo kolo tolobi ba mama o bazala beni kolo bazala protéger ba prospérer à tous égards bazala toujours la bonne santé longo na mabota na bango bitumba na bango nzambe zala bitumba na yo parce que lobi tu serviras l'éternel ton dieu et ce dieu là te bénira musala na wefuta biso ka mbongo te musala na wefuta biso protection musala na wefuta biso nzambe bolamu efuta biso santé efuta biso makamudi yonso yonkolo même ba compagnie mukilwe koko futa biso te pambola mama santu nzamba Pomoy, pona nyonso, oyo bongisa, koloko sala na ba mama oy. Na ebi ete tata, obandina bango musala, oyo so silisa kala. Kolo obandina bango musala, oyo so bongisa kala. Kolo nango so pesa bango, oyo so bongisela bango uta kala. Ba yeba kite tata, pesa bango makasi de la manière que père, de ba sale lio cette fois-ci, et zambe cette fois-là, ba sala sous beaucoup plus davantage pour ta gloire. Na communiquer bango l'onction, na communiquer bango puissance, kolo na souffle li kona bango loko Kolo Yesu Masiya mokontinanga o souffle ke likolo na ba yekoli pou ete ba sale lo malam kolo tika ba mama ba tato la ete ko sale la weza esengo na ba retour oyo ko songise la bango na nzela na ba sacrifice oyo e sala maboye tata na nzela nde ko nyonso a contribuye aki kolo pona recite a confession oyo o nyonso kolo a se sacrifice aki na nzela lo sambo na nyonso nzamba pomoy tika manisa na lola e fongwama na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth oyo aza mokonzi pe mobikisi ya malonga nde nakondima tosambelaki lokolo ya peuple moko pe tolobi amen. Est-ce que tokobetela nkolo maboko makasi bamama bazozonga merci bamama nzamba pambola bino mpona mosala makasi merci encourage bango na maboko makasi encourage bango merci ma maman. Nous avons tout pour la biso. Nous sommes là pour nous salamoter. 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 Nous sommes là merci d'avoir invité nous sur ma maman. Yesu Masiya ya Nazareth, mon abino, toutes les invités. Ma maman n'a nionso. Nzamba kanisa bino o ba bengi si bino zwa king invitation oye ko répondre pour la gloire à Christ. Nzambe apambola bino. Merci mingi na bino nionso ma maman invité. Nzamba pambola bino ba maman n'anga. Tout le monde bana na biso ba oto yembawa. Yesu Masiya na zeleta kanisa bino bana. Nzamba sala bino bola. Atombola bino na nzela humilité pe ya kubanga ye. Amen. Bien aimé, femme de la foi, femme de Rehoboth. C'est vrai que chaque année, en fait depuis l'année passée, tant Tobani qu'on fait, Tobani Kolobela, femme de la foi, parce que dans cette église, le département des femmes s'appelle département des femmes de la foi. Et on a essayé un peu de parler sur la foi l'année passée, et cette fois-ci, comme étant dans une année, autolobi année à Rehoboth, alors maman va croire qu'on tique à la bonne côté. Balobi tokoki kotika la kaka na ane ya Rehoboth pambate lokola tozaba femme de la foi et na deuxième édition ya confef tolobela femme de la foi femme de Rehoboth neto lobela natina na yango bien aimé dans le Seigneur femme de la foi femme de Rehoboth qui est femme de la foi femme de la foi tozomona na thème femme de la foi femme de Rehoboth tomoni femme tomoni kondima Petomoni Rehoboth. Donc mutu moko, moi si moko, na biloko mi balé. Donc moi si moko, na kondima. Et moi si wana kaka na Rehoboth, katia bomo inaye. Nazo souk sa mana ondima ke mama nyonso. A koza la concentré. Mama nyonso a koza la déterminé. Na katia milulu oyo kino eko silaka. Nazo ndima tenzamba otika yo. Lo lenga bandaki na yo mbula oyo. Na zondi matenza mbakotika yo na même situation ozo traverser na yango tantôt tele makane tumbe lo mama nanga
toyaka ko pesa ba siloganté toyaka ko tumbo la batuté mais toyaka ko loba ainsi dit l'Éternel po oyo nzamba loba eko samana kata vina yo pe yo tato la ete Yesu Masia Nazareth asanzambe na pomoy a mama moko so kazondi ma mwasa ko ndi mawana akolo ba déjà amen ya bien parce que to sana moi de la femme. Moi de la femme, Nzambe va visiter yo. So que le qui c'est là yo et le qui là inaperçu. Mais cette fois-ci, moi oyo, il y a 2019 et que le qui là yo na matato li na Nzambe. Ah, mutumo Nzambe va ndope sa epo sa motema na ye. Ndenge na zot sakola awa Nzambe yo, aloko takana se atombo li likolo, atombo la femme de la foi moko. Na lobi femme nyons toute, na lobi femme de la foi. La Bible dit moi c'est zondi manda somo na kembo Nzambe. Atama kile zotanga, ma fille Nzambe pesa yo solution. Oya zondi me salama, parce que na yeko sakola, na yeko fongola milulu oyo, pona bikamwe salama na bomo ya bato. Nzambe pesa nga cher oyo, ndenge na telemi moto aliboso, mama nyonso akolanda na sima ao, akotea na mafuta ya eglise ya oyo, pe akotea na mafuta Nzambe chali kolona ye. Ya monga na zo sakola deja, na lobi femme de la foi, oza femme de reyobot, sadi ekarne likamu. Nazo bonde la Nzamba salao de Jangolu. Makamwe tungi sao bamvule bele. Nzamba sili sangona mkolo moko. Makamwe leli sao bamvule bele. Nzamba sili sangona mkolo moko. Eko oza la pe lelo. Eko oza la pe lobi. Eko oza la pe mercredi. Eko oza la pe jeudi. Eko oza la pe vendredi. Eko oza la pe na clôture dimanche. Menazo evi sa mutu moko. Eko kiko oza la pe lelo. Ah, mama moka comprenne te. Et koki koza la paix, lelo. Makamwe nyoko loba mvule bele, mais okoki kozwa yano na mokaka, lelo. Ah, moi sa kondima Nzambe mema yo na Rehoboth. Yesu Masiya Nazareth Nzambe nanga mema yo na Rehoboth. Nzambe azwaka na se atomboli likolo, atombola mama moko likolo lelo. Makamwe na loba ngate mna osala yango, nga na aka na maloba. Me muta okoki sa mwaza mokonzi nanga, oya tindanga, oya benganga, oya ponanga. Ako kisa maloba na zoloba. Ane oyo. Loko leza 2019. Eske mtu mwazo comprendre? Mama Françoise Bosali erreur ya mala. Tozana 2019. Chiffre 9 eza chiffre ya. Chiffre à temps. Yesu akufa na 9e air. Mwa saze mabota kana 9e mois. Ah na Congo bana pe. Congé ici la kana 9e mois. Ya ona zoloba makambwe lelisa weso sila. Oko vivre car. Ah na onloba ponza mba oko kisa. Je parle avec assurance parce que je connais mon Dieu. Azaka sima maloba nanga yemo kwa yebisanga. Je suis derrière la parole de mon serviteur pour l'accomplir. Yoka yaya. Ya ona yebiso deja na eko fongola yo. Po lelo po kokozwa. Mote ya lobi pa ko pesa yo. Ah, mutu mwazo comprendre ngata. Maman mwazo comprendre te. Na omo na kande ti Nzambe na yebi sa ye. Kande na on loba boye. Aba no komi so femme de Rehoboth. So go zalana nou femme de la foi te. Kondi ma deje bando mata li kolona yo. E bando kola lo kola gre a seneve kolaka. 2019, chiffre combien? 9. Erera malam, erera malam, erera bien. Pourquoi on a fait convention le 12? Pourquoi on a fait le 28? Pourquoi on a fait le 31? Mais on a fait convention et bandit le 18. Or, nombre 18 est composé dans deux chiffres. Chiffre 1 et chiffre 8. So, salut 8 plus égal combien? 9. Makamwe koka. Makamwe koka. Dengue na zo banda awa. Ndenge na zoba na ndenge makamu na yo eko kisa makaka lelo oya zondi ma lelo oza la mama ya Rehoboth pesa emu mololo abia bonga na kembo Yesu Masiya ya Nazareth bosepeli singa ndebo poninga mkola liboso bosepeli singa ndebo poninga mkola liboso yaya leona on saka saka kaka koza la disrete na ana tamingi te leona ko saka saka na saki saki. Soki ba tata na bino ba saka na simandako. So ba tata mwasi ba saka na simetier. Nga na o saka ne tumbele ya nkolo. O na o loba awe ya mweso kokisama. Parce que la Bible dit, le feu brûlera continuellement si l'autel. Moto eko pele ko zanga suka.
Oponinga le 18 woluki makam. Nzoka maître chiffre. Alobite l'homme des chiffres. Yobanda. Pour que ça le 18. Fongola ba temps ya récit ça ba fi abatu. Fongola temps, fongola. Ya ona fongolo temps ko bota, nazo fongolo temps ko fuluka, na fongolo temps ko vivre bola mwabana na yo. Nazo fongolo temps ya ministère kanga mosali na nzamba. Nazo fongolo temps makambo batu basala te. E fongwa ma ono puissant de. Jésus-Christ Seigneur. Ngana olo ba nzamba okokisa. Ya ya fama zanani. Femme ça n'est qu'à être aimé à sexe féminin. Il y a un balobi femme. Aza être muto nzamba sali mais à sexe féminin. Il y a un cas moi si toke musikate. Alléluia. Si ko yo balobi foi ezanini. Posa na benga mwana moka pesa fo pour l'église ba tokondima. Et l'église ba mama kondima. Kondima ezali faire ma silence des choses qu'on espère et une démonstration. Donc maman mokaza awa lelo a osa la démonstration à foi azolo ba lelo na ko vivre vie ya muto makamuse simba donc na ko vivre sou vie ko lela lela te yango batu baluka ki olela lelo oseka ko seke seki saka denge seki sayo e seki sabana na yo denge seki sayo e seki sabande ko na yo dengo ko seka denge nyoso ayo ko seka na kombo na Yesu Masia ya Nazareth na oka monde malade zo tika le car lelo. La foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ferme assurance peut démonstration, n'a aucun embau. Or, vous voyez ma définition de la foi, vous avez belé. La foi, c'est toucher sa voix. Ma kamonga non simba, batuba, moni, on te menga non mona sina simbia. Yango mona moto, akondi matin, ma kamwe kogisami na vine, batuba, on a un danger, yazo mona un danger, tazo, on se la nzambe lokum. Po, aoye ba déjà que si na zo, on déjà na kondima, oye kogisami na mo kaka. Eh, kokisama. Ma mama ya miso e kauka lelo. Loba Yesu Masia mata na kruate. Mi lulu oyo ko tato la Jésus Christ Seigneur. La foi, c'est la main qui reçoit. Quand tu demandes quelque chose, à des fois, vois une main pour recevoir. Kondimeza. Kozua. Loboko e zozua. Et loko batuba omo na teme yosu salini. Ozui. Ya omba lobi femme de la foi, ça dit être ou azana sexe féminin. Si ko azam mutu azo simba biloko azam mama azo simba biloko oba tuba simbi te. Si ko Rehoboth ezanini ban église ba yebi. Rehoboth ezali ekar. Bandeko ba yebi na mukana Genèse chapitre 22 na calendrier na ozana ona ndaku to pesa ba verset wana. Rehoboth Isaac na mwasi na ye Rebecca. Ba kifanda pa ba Filistin na libulu ba koko ba tika tatatika. Ba fandi ba tuba moni bango bazana pui parce que mai eza bomoi. Soki libulu eso bimisa mai te mutupe akoki ko vivre bomoi te. Ya mwana siko ba sepela ki ba kene ko fande sika mai eza la ki mafi. Tango ba kumi ba fandi na pui wana. Ba sire bango epai ya roi. Alobi mutu moko ta sala yo mabe. C'est vrai que Isaac wangana ki Rebecca lo bakaza mwasi na yote. Alobi oui bien sûr parce que za sagesse na boya ki basalanga mabe pona mwasi. A wangana ki mwasi na cadre sagesse. Alobi te roi lobi mutu moko tako simbo na mboka o atoza Philistin te me mutako simba yote na kati ya mboka oyo. Ndengo fandi awa o fana na kimya oyo ko simba yo eseka zo luka liwana epai na nga mokonzi. Bible lobi ba fandi pa Rehoboth bandi. Ba fandi na kati ya libulu ya mai. Na kati ya libulu bafandi bazo mela mai. Na kati ya pui bazo tire mai. Oh, pui libulu ebi misa mai oba bengi o potable. O moko minere. Donc eza na kati ya donc euti na se na mabanga mai o eza na posa te ba chango lisusu kis. O mela ba mai ebele me o minere mai o ebi mina se na mabele eza mai o eza la kapenza mai moko ya kitoko makasi o na lobi o potable. Bazo mela mai ya kimia. Mais ça qui n'a pas tout bas sépélité. Balobi bien que mon konza pesie pouvoir. Mais à koki ko oumela te ko mela maya ki toko. Na kati ya mabele obiso to zwami. To lingi angote. Bible lobi. Bazui mabele. Bazipi libulu wana. E pa yi mutazo bikela. Bazipi yango.
Maman lem sou peuple sio bando biki no sakina mwana moko abana osungo makasi mwana ona babundisa musale beba bazipa libulu wana balobi yoko omela maya kimya te yoko vivre na kimya te batali eloko ebande ko sunga yo na vi bazwa eloko wana musala wana vi wana babebi sa yango balobi te yako iko vivre vi ya isengo soki moke te lem so mona batu basala makambo e koza lem sou ba relation na yo kaka aleka na vi na yo mwana mobali moko me ko leka wana atikala ko détruire vie na lobi te na zui semence o ezakati na akoi ko réussir soki mokete na sena moyi oyo lelo mamozo lela pourquoi parce que libulu e bimisela kayo maya pomoyi e si bakunda yango si bakunda lelo lela pa ya nani mwana moko wana si bakata e mutu akufa ba leka ye deja wa bandoko sungo batala mwana za na venir ba baby cela mwana wana koma maladif na lolenge nyonso mwana bandoko sungo za ka l'étranger abandeko sali sayo melelo musale peba lelo makambozo simbate yo po bandeko teka balobi te pui na ye wazo vivre za koteka bazwa koteka wana ba baby sa yango okene ko sala musala nzam ba koma kuna na musala nzam ba créer lo ba problème ozo comprendre te na za wapi Isaac pasa la kindengwana libulu e komi mobulu aokende wapi aokende wapi la Bible dit ceci atika kite aketimula deuxième puits yaya bayoki akomi lisu na puits wana ya mibale balandie bazwi mabele basopi na libulu wana osala ba effort nino tekate mama na vie nino tekate mais elo mususu yo teka wana ezana batu babongelela kana eloko wana musala wana sala kawana isana bana tu basala ba mama basala ngo batangiseli bana classe babaliseli ngo bana bakepe bafana bafe voyager bana mais yo musala ngo sala simbate nana chali bulu na pui nayo nana chali bulu nana chali bulu na atama bele na libulu na yo wana et pa yo bande ko vivre nana kunda vi na yo wana le lozo comprendre y a rien qui évolue dans ta vie écoutez maman na ebisa yo Ata bakunda libulu bakomisa yo kurbe kobange lote na osambela nzambe na Yesu Masiya Nazareth na zela milulu oyo nzamba redresser yo nzamba redresser yo écoutez bien aimé dans le Seigneur okoya ko réaliser mama soko ebi valeur na yo te mama libote ko za libote ya passe na yebi sakayo Bible zoloba soko tali na réalité Bible lobi na mukana Genèse alobi mwasi ba besoin na yo nyons Et que ça n'est pas à Mobali, na peut Mobali pour dominer les colonnes. Mais nous avons un Kamusingai, Abandi Kolobaboy, Alobi, moi ça m'a yéle, Maman Françoise, yénem ta tonganda kuna, naye, moi ça tonganda kundeni, pour mouta ou l'oukambon et zamouasi, Olobi, pour ça Mobali, ça n'a pas à moi. Pour ça, moi si par lui, ça n'a pas à Mobali. Si vous, moi ça tonganda kundenge, nin, parce que Mobali mouta au sal. Mobali nyonso eza na charge na ye. Parlant nzamba linga lobani. Mama yebake. Mobali akoza la moto mbongo. Mobali akoza la moto mayele. Mobali akoza la oyaza oyazali. Mais soki mwaso za mwasa mayele te. Mayele mobali no esale lote. Mibali kombie bazalaki ba meli masanga. Bazaki na molimo akindumba soka zwi mbongo salaire aoya na ndaku te. Mais mwasi azwaki nini? Kolanda ye na bar. Ko kange na bilamba ko bundisa ye ko zo bilamba ko tsana mai pa bi mate basi wana lelo bazaka na ba vie o bazalai na ngo ya passe mais ba o ba benga ba femme sage baza ba o mobala o sala ba désordre ayebi que la bible me dit une femme sage bâtit sa maison pendant que mobala o sala ba désordre ana posa ta kolé na nzoto azana posa ta finga mobala mais mabolongo na se tata Olobi mwasa mayela tonga kandako Tonga fia mobali nangai Na lingi fia milangu wa te Na lingi fia desotre te Na lingi fia ba depense initili te Tala nengazana servitide Vina emo bimbata zwi mbongo Akota honka na libota na ye Bana na ya fute la kabango minervali te Afute la kabana kazi na ye Zambe na kwa koloba te Yo tongela ngandaku oyo Embasi ya ndengwana Lelo bazana vieza stab Paske babengi bango la fame sage Est-ce que vous comprenez, maman? Moi, ça m'a dit, moi, je suis à l'obagaté. Moi, ça m'a dit, moi, je réfléchis sur la chose. Aza moi, je suis à fond, je suis à ma colère, je suis à Nazareth. Azo comprendre que, soli soit bon, moi, nanga, yanda kunanga, ya nyon soit bana nanga, et soit à kana, zela ne koulous, et pas, il m'a konza, pesa bon, moi, nanga. Écoutez, maman, Bible l'obi, ba sali deuxième puits, na deuxième puits, et crier sous ba problème. Yon a l'obi, yon kantien puits, et crier ba problème.
balobi problème te lokola ba botoli nyonso nazoyi sa mama moko ba botola o nyonso bazipa mabulu ali pamboli na yo mais erreur ba sala ba botola o Yesu Masia Nazareth te erreur ba sala ba botola o Yesu Masia te ba botola o ba mona kezo simba bomo ina yo mais ba yeba ke o simba bomo ina yo wana o ba ba botola ki e yake pa ya mutu oyo na depo na e azanga kate soki ba ba o zero na gauche le loya ko sa lo makamu na droite ba ko sa la surprise ba ko sutuka parce que oza femme de la foi ce matin na zo koti sa yo femme de Rehoboth moi so azo tika ba passe na eka est-ce que zo la nanga mala le loya introduction na zo résumé. Femme de la foi, asa femme oya te loko e sili, asa loko a mwasa ya veve oya sarepta. Nako sala ponanza, nako tika priere te, ata makambo ezo simba te, nako simba se, kombo na Yesu. Alobi atanga maladi elati nzoto, minganga balembi, nako simba kombo a Yesu, Masia ya Nazareth. Yango mama onyo zo simbi kumba Yesu Masia ya Nazareth tika nkolo asalobola. Nzambe nanga pambola yo. Bible lobi ba kei na 3e puits. Tomba timoli 3e puits. Ba tali maye bimi ya kimia. Maye bimi ya malam. Ba lobi maintenant l'Éternel nous met à large. Sa sayipi nzambe a chebiso ekar na banguna. Na 3e puits bako akokota te bako akokunda te poza chiffre combien 3 et bon ato wana kante ya mwa 3e mois chiffre combien 3 na sakoli na 3e mois oyo soki batu bakunda libulu na yo na 2e mois bakunda ngo na 1er mois mais 3e puits eza puits ya Rehoboth yebisa muninga za Rehoboth e karezo salama. Et carré salama lelo. Toketo suksa. Nali lo banankolo lisus. Zwa Biblia mukanda. Mukanda lik chapitre nango 13. Merci mwana mayele. Mama mayele otele miza mapambola. Lik chapitre 13 verset 11 à 17. Lelo ata bagumba yo. Bagumba yo. Lelo ko sala retresse. Le lot à la redresser. Vas-y ma fille. Luc chapitre 13 verset 11 à 17. Luc chapitre 13 verset 11 à 17. Amen. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Et voici il y avait là une femme. Et ça là qui boye na moi si mon corps. Possédé d'un esprit. Vas-y. Possédé d'un esprit qui la rendait infirme. Azala qui possédait na esprit moko e komi sa ki e mama ya ko gou mama. Donc ça dit le boulou abo moina ye. Ezala ki sou na possession te ya ko pesa ye bomoi. Ya ko pesa ye kimia. Ya ko pesa ye santé. Mama zala ki ya ko gou mama. Toke ma fille. Depuis 18 ans. Depuis 18 ans. Merci. Yaya Zela. Depuis combien d'années? 18 ans. L'eau le quantième. L'eau le 18. Vous comprenez bien mon corps. Vous allez la redresser le lot. 18 ans, ils ont mal 18 ans le lot. Yaya Fandana nous a pas mal. Écoutez, la femme qui était courbée pendant 18 ans. Yaya Moutouaza courbé. Aza moto aza na difficulté au tala likolo. La femme était comme ça. Moto aza boy. Soba ba tala likolo ko katelo ba atala na angle normal. Ya na din fa suka boy. Ko tala likolo akokate parce que aza ki courbé. Likolo boy akokate. Or Bible zo loba, nous sommes bénis de toutes sortes de bénédictions célestes. To pambola mina li pamboli ya lola ya mabelete. Ya miso ezo betate parce que na angle normal. Et tali sa biso posa oyo miso zo beta mais mutasa la biso choix ya makama malam azana likolo yango pona ozolo ko malonge pa ina nzambe na kata système triangulaire triangle za na trois coins coin ya likolo za nzambe coin ya côté mopanzi za posa na biso
point monsieur je pas évité tout ça ce que tu as là tout droit boy aux en facilité aux ça la choix mais or choix aux en facilité et comme même l'opé passe dans les cambo pour ni mais ce que ça l'est fort au tal la licolo ça la passe mais au tal la licolo le quoi David a dit je lève mes yeux vers les montagnes. C'est là où on a la joie qui toque. Tant on a les colo, on a orienté, tant on a mis les okita, on a la joie à vie, on a coupé sa kimia. Mais moi, ça, c'est courbé. Moi, ça, la joie à l'icolo, c'est ça. Mis les autres, la kaka boy. Or, on a mis ta mis, et même mis les limites. Et on a mis sa kaka que, on a mis les gens, on a mis omoni mama ndongo za wana ministere ko tombwa mate batu bakangelo motemba bia to sale musala nzamba ko matate balobito ko tala ye bazo tangelo makamba be bazo tangela o échec mais nzoka nzambe moko azana ba projet malamu azo bongisa pona yo est-ce que mama moko azo ndima azana ba projet malamu liboso na nzambe yana dina taba o sala ba complot ba ye ba ke Yesu Masia Nazareth lokola nano leki na vina yo te ataba ngo ba kumbi yo mais ba ye ba ke Yesu Masia tangwa ko leka vina yo ko songa tout droit. Via bana ne kozonga tout droit. Bible bi moi si oyo azala ki akoguma mapanda 18 ans. Le loto za le 18. Na 16e année abika kite. Na 15e azala ki redressete. Mais na 18e année ya koguma ma et pas histoire comme ko changer. Na zo sambela nzambe histoire mutu moko ndena lobake ko sala malelo et sala melo lelo ya pamela et sala melo lelo zamba salo malamu ya zisa tombo na bino lelo nzamba fongola ba mama nanga onyo se kangama lelo fongwa mayaya ataba pesa ba kombo baloba esuka mais lelo makambo sikesa nini ezo banda toke ma fille a guma ma pendant 18 ans rapide ma fille vas-y. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Azalaki akogu mama akokaite kozonga tout droit. Vas-y. Lorsqu'il a vu Jésus, tant wa moni Yesu Masia Nazareth. Elo na c'est pas parce que maman moko ekutana de la foi te. Maman moko ekutana kana Yesu Masia Nazareth. Denge kakozo kutana na Yesu Masia Nazareth. Yo za na problème, mais Yesu Masia za kana ba problème eh? Lui il n'a que des solutions à tous nos problèmes. Il y a un autre problème qui a fait changer nos solutions. Il y a les signes. Il faut changer la famille. La Bible dit chaque chose a son temps. Toque ma fille. Tant à mon Christ. Lorsqu'il vit Jésus, lui adressa la parole. Ayebi Yesu Masia ebisi elikamp. Et lui dit. Ayebi siye. Femme, moi si. Tu es délivré. Oh, mutasa na yakogumba ma. Mais alobi na tu es délivré. Batuba omo na osa yakogumba ma. Batuba omo na yo forme no kope sa forma biante. Batuba somo na yo informe et vite. Mais na zoe bi sa mama moko ya femme de la foi. Oya zondi makenza bazana makokia ko redresse ye na zo loba ya ya ndenge nzambe na nga lobaki na zo ebisa mama moko akondima e pa union so sala ki courbe a le soir redresse oya zondi na lobi sala redresse na lobi mbongo na we sala redresse na lobi santé nous sala redresse basa na nzambe ministère sala redresse na lobi mabota nous sala redresse mutomo wa so comprendre makam na oye bisa ye na lobi oya yonyo so bakunda na zo song sango tout droit. Na kombo na Yesu Masia à Nazareth. Il y a une femme de la foi. Andi makeleroso comme femme de Rehoboth. Oye zake impossible comme impossible. Oye lelisa yo lelisa yango. Oye zanga zamba pesa yo. Deka kozondi mandengezo salama. Dengo zondi mandengezo salama. Eza conversion ba femme de la foi. Femme de la foi, yo anasa femme de Rehoboth. Na so komi so femme de Rehoboth. Moi so so tika ekar. Ya ona solo ba yaya. Koguma manolo lelo so tika la ekar. Kolela na we so tika la ekar. Yo problème no ezalinga na solo ba yo nima. Moko ki sa zali présent. Azali s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Lorsque la femme a vu Jésus, Jésus-Christ a dit si est femme, soit redressé. Yo kama kambo yo salama. Oya zo ndima. Et so salama la peyo yo boy. Femme de la force, femme à Rehoboth. Asa mwasa ko oumena na pasi wanate. Ako oumena na sije mokote fina emo bimba.
Asa a longwe na sujet oyo asambela zwibi yano a changer sujet mususu a quelle source na oyo bondela changer asa mutako kanga ma inane na sujet moko te yaona sakoli li corona yo likambolelisa yo nzambo aswanga na quartier 13 rabo santa rabasha asa nzambe na yo Yesu Masiya Nazareth abandono masolo asika nazo déclarer ba papa nanga pa jino ataba homme de la foi bo sali violence bo koti makambo nzamba changer histoire ba porter fongwama d'une manière nane fongwama te yomoko kuta na ba surprise agréable nzamba salelo makambo lokwa mutakane lio na lipamboli nzamba pesa o même ko leka penser na yo okwa ko so biloko pa ina nzambe de la manière o kanisa ki soki moke te parce que ndengozo ndima lokola mwasa ko ndima ndenge penza mazoko tuna lesa ba forma robot na lobby e car e salama bible lobby tango e car e salama ki bato ba telemela ki bango na robot tomba sale libulu ya robot mokonza zwi camarade na ye azwi chef a arme ba ye pa Isaac toyokana na lobby bato nyonso o ba tungisa vi na yo o ba bua kisa yo o ba sundola yo na sambeli nzambe nanga Yesu Masiya Nazareth amona ba mona makamu nzamba osalelo bango moko ba yakoluka yo bible lobi ba kotelenga na ba okwe na sama kolona yo ba msuba osenga bo limisi na likamukutu yo yebite tangu asala ki yango yo yebaki te me nzambe tangu azuyo apesi yo 3e puis okomi redresser ba yo tonga ba ninga msuna presence na yo ekotala bango te yaya ba msuba okota ba ndaku soba bongo la mitema te ba kota ba bandao ezala batu musu na viva simba bango te ezala batu musu na viva simba bango te oya simbi wa simbi lisu ya ya nzambe ya ona lobi lelo oza la redresse toko sambe la awa lelo na oba nano ka priere lelo oyo nyoswa gumba yo yenda ko gumba ma oyo nyoswa kunda libulu na yo libulu nezo kunda ma lelo ya bana nezo kunda ma ataza mosali na nzambe soa dizan mesoka memelo li pambo li te alakela yo ya yana zwini pa malediksyon wana na olo longo lango lelo paske bible solo wananga Jacob alakela ki ribe me loske Moïse ayaki alobi ribe okufa te oko oko vivre Oyo sa lekele o liwata na mbongo Atana minister Atana musala songolo Na telemi lokola nganga nzambe Zamba lobe atemu noko na pambo la yo Na longoli malediksyon Na remplace benediksyon Ana lobe soa redresse Toke ma fi Yesu a ebisi zala redresse Femme tu es redressée Moi si okomi deja redressée De ton infirmité Na kogumba maka na yo Et il lui imposa le main Pesi mache loboko À l'instant, elle se redressa. Yo kelo ke sepelisanga. Alobi femme, yoka mon fille, yoka ma fille, yoka. Elo ke sepelisanga lobi femme, tu es redressée. Mais moi si nanu a zongite. Yali kamba fwa. Pour reboter salama, il faut qu'on dima. Parce que comment qui des choses. Maman présente ça qui des choses, mon sale nanza. Kondima pour koti sa yena reobot. Marie ba ebisi obota alobi ngana ebi mobalite mais moi si otamba lobi ne femme tu es redressé bible lobi te alobi oh bonga na zana ko kumba loba ke ongozonga tout droit ko loba te ke moi si ozongi deja tout droit pour na zana nu ya ya ko kumba ma e pai mama na likama milulu o efandi yangwana ndima moi sa za ko kumba ma ba lobi na ite ke femme je vais te redresser te alobi femme tu es redressé mais moi sa mazaka ya ko kumba mais to kite na bible moi sa loba mais kolo Nazaka kuguma mbe binaza redresse tala bien nazaka kuguma mate moi ça comprend que muto nenga lobi boy akoleka ngate ça que nazonga tout tout droit bible lobi après Yesu asalini a chelo boko tango a chelo boko mwana makamune ko salama tala siko makamu siko wana siko tango a lobi loko te tango Yesu masebisi oza redresse a lobi loko te sadi ça continue na foi a komi déjà femme de la foi siko tikala comme femme a robot pour femme a robot atika makamu zo tungise na na eka Si vous ne pouvez pas comme une femme de robot, et c'est ce qu'il faut, et l'eau qui est en train de se faire, ma fille. Ah ah, je comprends. Je comprends. Femme de la foi, asa moi suis créé ba limite, ou ba limite, ou ba tchaya pandaka yango. Femme de la foi, asa moi suis créé, ou pas ma kambo, simba tena libota yako, simbi sa yango.
Femme de la foi, aza mama oya tango bali na ye famille na ba kanga ye. Mais ya ko fongola mobali na ye. Femme de la foi, za oya bana ne ba noko na bango ba lobby. Ba tata na mobali ba ko bonga te. Ya lobby obi mana libumu. Oyo ngana lobby bo bonga. O ya zo loba yango tsamba sa nini. A okokisa. Est-ce que moi ça ngwaza? Ezala yo na komba Yesu Masi ya Nazareth. Ezala yo ya ya. Ba ko loba na bana na yo ekokisa masoki moke te. Mais oh yoko loba lokola mwana nzam lokola mosali na nzam lokola mwasa ko ndima ndengo solo ba yango ba dona vie na onde na loba boy mais ba dona libota na bino yo changer yango et pa ba koko ba beta maboko boye ba saka lelo yo zo saka makambo esa nini et zo changer. Femme de la foi, femme de Rehoboth. Oh Rehoboth esa ko checkar na makambo yo tungiso. Cette femme eloko ba ndo tungise azala ki kou courbe. Si qu'on faut Rehoboth et redresser. Mais à quoi vous allez redresser des fois à nos femmes de la foi. À exercer foi na femme à Yesu aza bien. Femme tu es redressée. Mais azaka yako yako gumba. Maman, cela azuta li sa que aza yako gumba ma mais azana kondima déjà que na Yesu masi asina zongi tout droit et sa dimension à foi. Tu as compris ma fille? Et on te dit femme de la foi. Si que Allah qui s'habille soke azabe femme de Rehoboth. Yesu a tiré le boko et après. À l'instant, elle s'est redressa. Kaka na tango wana, lokola sala ki femme de la foi, du coup a commis femme de Rehoboth, du coup a se redressé. Kogumba mesili, kogumba mesili, a commis femme de Rehoboth. Na so déclarer moi ça kondima. C'est la femme des robots ce matin. N'a déclaré aux femmes des robots. Wapi moi ça condima. Zala moi si un robot. Oezo tungisa yo. Etika vina yo. Sois redressé. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. O le lipe mingi. Yabisa mounye komi tango akumi sanzam. Te yabisa bien. Yabisa bien. Soit aboye changer mout. Soit aboye changer mama kondima. Soka boyi luka mwasa kondima yebisaye ekomita mwa 10 sanza yebisaye bi ekomita mwa 10 sanza ezasuta mwa kolela le la te naza mwasa kondima naza mwasa Rehoboth kolela nanga yalibota nanga mitungisi nyonso Rehoboth beta mwa mololo parce que komita mwa 10 sanza Yoka bien aimé, yoka mwasa kondima. Bible lobi a komi mbala moko redressé. Oh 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 oh, à l'instant, yaya boya malobate la femme yakoboya maloba nzambete. À l'instant, instant ni koloba kaka na tango wana. Donc ce qui veut dire, moi si mon ressort à ça, oh maman Françoise. Aza loko la moi si haut. Il y a 18 ans. Dans les 18 ans, le lot. Aza pe moi sa kondima loko la ye. Ao koma moi sa Rehoboth pe ka loko la ye. Soki moi sa waza ao. Na ina ye bisa yo. Soko zondima. Soko zondima. Denge moi sa wana bika na 18 ans. Le 18 ans, le lot. Oso kota deja na kata be ya recite. Oso kota na kata be ya recite. Oso kota na kata be ya recite. E kondima na yo wana. Yango ndezo sali so Rehoboth et pa iba gumba yo le lozo za la redresse et pa iba lakelo le lozo zwa et pa iba pimbelo le lozo zwa et pa iba boya le lozo koma et pa iba chaba limite zo traversé Rehoboth pas de limite Rehoboth pas de limite pas de limites. Yo que le roman sur Asalaki. 18 ans. Maman batwa kendaka e longi na se. Batu a moya lelo makase étoile o kitoko hein. Maman na moata l'étoile zate. Or étoile, c'est Jésus-Christ de Nazareth. L'étoile brillante dit matin. Même mon kolo wana. Sobo kangelenga étoile likolo. Mais étoile yo mona na kana tout droit na ngabo. Kolwana moni Yesu alobe toile ona kwa kotala boete le lobi melinga en face
et comme il camna l'accès que nous avons moins ça condima parce que son l'accès nous avons moins ça condima au côté on a robot na au côté na écar na osongo tout donc après na hôtel à sous moi il tangue au matali l'école bango ba zwa kayo talaka bango ba bonga kayo lulaka oya ko tsiganani oya ko tsiganani bango ba dondwa kayo talaka ya bango bana ba pambola bango bo talaka ya bango bana ba kenda kaliboso ya yo talaka ya bango bana ba balaka ya yo ba sentaka ya yo ba bango ministere zo kende ya yo songaka nani yango akanga lelo ataba gumba yo lelo mosikoli na yo azo redresse yo aya ya sumanga sumanga bandela pa muninga loba na ye lelo eza le 18 est-ce que vous comprenez nana wakambo le 18 wana ndenge kaka bible lobi 18 ans moi ça sera qui redressé nzambe na ngazo komisa 18 ans lelo 18 ans un problème nawo problème ezandi makaka soko ndima monike mwanza de la fois ça na maloba même au comme ça solo comme moi ça qu'on dit m'a pas comme c'est moi si yare yare robot robot est fondi pas moi si wa non na gumba na a comme redresser te mais ça ndima ki a répliquer te na son mari a répliqué na ebi mobile te mais moi si wa lo vite non na tel imité femme tu es redressé mais il est là elle est là a son ndima déjà il sait si donc dès qu'elle lui va na gumba bossi na bongi kota la non tenir forme on est au pesa kota la forme te kota la te ya kota la te elo refandi kati na yo esa création wana te bozo peso ndire forme ya batu wana mukili me yo zo depende na forme ya nza ya nzambe nzambe wa créer yo azape na forme o sa pesa o a pesa o forme mama moko ya tranquille ya poser ali kamuna mutu te yo ka sikota o mwasi azongi tout droit ya ona lobi esa tangwa kolela lela te moi sa saline ma fille. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Na tango wana azongi tout droit pe abandi ko kumisa za. Écoutez maman, na tombo loboko na lobi. So makambo wumela. Mais confession oyo. Oyo bi mabambongo e belé. Nzamba sala yo grâce. Confession oyo. Et sa confession oyo ko longoloka na basija ko lela. Et comme ce pena basija ko kumisa za. Maya misu no etanga lisute pona ba problème. Mais problème wana maya misu etanga po solution et yeli ona ndengo ndima kite. Solution yeli ona ndengo ndima kite. Solution yeli ona ndengo ndima kite. Maya misu komo sani et komo tanga. Ole la te po passe. Likamunyo so munene na vie na yo. Oye tungisa yo. Kande na simbi chero ne tumbela nkolo. Zamba koto na robot na tina na yango. Na lobi wa munene wana mona ndo ko zulongo solution te. Na présenter au Jésus-Christ de Nazareth. Tika solution pesama. Zamba changer histoire vie na yo. Bible lobi a glorifier Nzambe. Toke ma fille. 14e verset. Mais le chef de la synagogue, kasi banganga Nzambo bazaki wana, indigné de ce que Jésus avait opéré. Ba sepelite makambo Yesu masi ya sali. Ezamba te belé ba sepelaka ndongo za wana. Yango moni lelo. Ba otonga yo. Ba otonga yo. Mais tant Nzambe otombolo. Ba o changer langage. Ba o changer langage. Nde na olobe sala melaka mutazo ndima. Ba sepelite yaya. Na mukilo na basala Nzambe baza ba sepela na pasi abatu. Bao sepe na pasi mo. Ye wana kanisa ki ya kubonga. Kozo mono. Na loba na ebo ye. Negliza salate. Ye wana siko. Musala Nzambe sepe na pasi ya mutu. Mana labi mutu nyozo sepe na pasi no. Matoba sepe la ki na pasi na nga. Na loba ki maloba Nzambe oko kisa. Na loba tu nyozo ba sepe la na pasi na yo. So ki ba otato la te. So ba konfese te. So ba bongo la mitema te. Yaya toka sango na bango kote moko boye. Na lobili bo se tumbelo to yoka sango na bango kote moko boye. Ke ba komose nga sekur kaka ya yo. Ba komose nga ka sekur ya yo. Kaka motobo cholaki. Kaka ye wana. Nzamba otombola.
Baoyoka. Yoka. Ma fille, to clôturer. Mukana Romains chapitre 11. Verset 9 à 10. To suisa. Romains chapitre 11, verset 9 à 10. Na komi na problème na batu o baninga ki oza la courbe. O baluka ki oza la courbe. Na ebi sabino ba prière mususu za la basala nzambe ba prière mususu za ki pona Yesu. Ma maman, Yesu ne kolusu tata limbi sabango po o ba osala ba yebite. Po ayaki na mission ya okufa. Siko biso to yana mission ya okufi la batu te. Siko muta bwa ke liyo malade. Mutazoli ngosa la vie passe. Yo oyebi sa tata limbi seli kambosa la vie ngote. Est-ce qu'il yebi teke imta kanga bana nao? Est-ce qu'il yebi teke imta kanga santé nao? Ayebi teke imta kanga mabota nao? Siko oroba ayebi te natina nini? Oyo nyosa luka passe pona yo pona bana nao. Lelo loba ekozonge la bango. Ekozonge la bango en grande quantité. Batinde la kiyo ya 10%, bakozwango ya 100%. Yango mutu nyosa loba mabe pona yo. Yé moko ba lobele mabe moko kimisa e Congo e kimisa ke intérieur o ya lukelo malade yé moko bela maladie moko akota ndak o ya lukelo échec échec e landa yé moko na bana ne so babongo la mité maté dena o loba retour à l'espérité. Yo ka bien me yo ka to suksa lobelingo sepelisanga ma fille vas-y Romains chapitre 11 Verset 9 à 10, retour. Romains chapitre 11, verset 9 à 10. Que leur table soit pour eux un piège. Au moins, ils sont battus au messa liboso. Quand messa baso chela yo na pa kwe sa yo. Et comme un piège pour na bango moko. Soki reobote salami, il faut baïa ko luka yo. Tant que reobote salama ki roi azwa ki batu bayaki. Bayako senga pardon. Bako senga relation ya ona olo ba makambo ife salame la bango po ba ko luka yo ona ksa bango Jésus-Christ de Nazareth yoka ba piège ba mesa na bango o ba ko tchelo lokola liboso po yo kweya e ko ma piège po na bango moko ndengo zondi mandenge zo kokisa toke aya un filet pe e ko ma filet o e ko kanga bango. Une occasion de chute. Est-ce la occasion de chute pour Nabango? Ah, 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 ne bana no ba okende classe nzamba za libo solo kola guide azala sima lokola garde azana katikati lokola Emmanuel Dieu parmi eux yango ba piège na bango ba filet na bango et comme la bango moko occasion de chute et puis alobe comme la bango tribulation et comme la bango rétribution bako futa makana mabe o bazolu ka basala mapona yo o bazo préparer pona yo yango des salaire na bango. Et mata kutu soba tu azoluka salera mukile mata biso to matela bango salera mabe oba oluka nakata vina yo nakata bana na yo nakata libota na yo ezongela bango lokola salaire lifuta munene bazo ango fois 100 nana kurba yo kita kurbe femme de la foi tu es femme de robots kita kurbe nana ko kurbe une femme de la foi nengo tse matambe a bande konyoso ba ozala wa poso mobimba oyo. Lole fonctionnaire ko fongwama. Yesu masi ya Nazareth akitsa maningisa na lola. Bako rozio na lipamboli. Yo banga ka nzambe. Tambola ka nzambe fidélité wana eko simba mutema nzambe. Afongola likole ko malokola rozoir. Ba rosé yo parce que la Bible dit celui qui arrose sera lui-même arrosé. Zamba rozio na lipamboli. Yo kasiko batu o ba komisa o courbé. Toke ma fille verset 10. Verset 10. Allez vite, vas-y. Que leurs yeux soient obscurcis. Oh, tika misu na bango et comme mamulili. Ya cela, mutwa luka yo. Aya bien. Tikela etanya. Aya na ye. Bayana bango.
Oh, nze momoko lobi baya, mama lora lembi. Wapi mwana nga moko, baya na nzela moko, bako panga na banzela, sambo. Baya nanu, baboya teba sanini, baya. Tikela bango taba avanse, toba koma pene pene yaya, yalibulu batimo liyo, bango moko miso sanini, ekufi. Mais sur la mangue comme amoulili, et ba ordina na mabulo ba timula ponayo. Il est écrit que les oreilles de trou pour toi, mais ce sont eux-mêmes qui chancèlent et tombèrent devant ces trous. Oua gotimolo libulu na ne robot, libulu wana. Yemo komi sune comme amoulili, kaka libulu atimola ki. Abosa na na mumi sune comme amoulili, atinda wana. Asuka na kozinda te, abana koloba. Nzamba limbi sanga, ngamu na salaki François Ziboye. Nam tu na salaki Gisèle boy, nga na salaki Félicité boy, na salaki Jackie, nga na salaki Anna, nga na salaki Kingan, allo ba yango na kati ya li bulu. Ya yako banga te onyo so salao mabe, ato yebite, atimuna li bulu. Yebisa muninga misuna ekoma mulili. Misuna yeko koma mulili. Ah, yo kama fitoke. Pour ne point voir. Pour amona li susu te. Ayoka kaka kotombo manona. Mais amona ngote. Azaloko la garde ya roi. Amona li ayoka li pambole koti na Samari, mais ya kotika la koli ango soki moke te. Ezana batu foba yoka kaka. Akoyoka. Atake na Kongo na Kongo Central. Akoyoka sam. Aoyoka pa ozokende. Aoyoka samo toke ma fille. Et tiens leur dos continuellement courbé. Malembe ma fille, tanga bien toke. Et tiens leur dos. Oui. Continuellement courbé. Nzambe, chami kongo na bango. Soki yanga le 18 na komi redressé. Mais ya bango ataba komi le 18. Ataba komi le 20, ataba komi le 30, ataba komi décembre. Bami kongo na bangwe sala continuellement courbé. Bako sala courbé continuellement. Oya courba yo, le 18 sa le lon zamba redresse yo, azo continue ko redresse yo, et bango bazo tika la continuellement courbé. Nanandi makambo. Femme de la foi, c'est la femme de Rehoboth. Une femme de la foi, c'est une femme de Rehoboth. Yango na semaine au mobimba. Basali lanza mandenge na ndenge baoleka. Biso pona na sentimenté. Bako leka ozwa paranzam. Leo na yete biso oka ke femme de la foi. Aza wali boswa simiko kondima. Yami balé. Akomona makambo ya re ya Rehoboth. Mais eloka motu ya zala femme de la foi. Tolobi femme des robots, femme de la foi. Tu tolobi femme de la foi, femme de robots. Parce que faut ça non a condima. Moi nanga au komi redresser, mais osana no courbé. On dimi déjà ici na komi redresser. Yesu masia osani a ocha lobo. Tant ocha lobo, malamo au komi redresser. Tant au komi redresser, c'est à dire au réclamer malamo ko robots na yo. Donc c'est à dire ko kumba ma etikali ané aneka. Yamo makamba mama ba oyasi ma ba ofongola yo awa. Maman Msouba Lobé, la femme de Rehoboth seulement, femme de l'excellence. Yoka Batem, femme de la foi, femme de l'excellence. Donc, Azam Mwansa Biloka Mike Mike, te. Son aïeba qui tu loues, bambé le bien. Azam Mwansa Yajima Kamba Mike Mike, Jimike Mike, te. Azam Mouta Makamwami, Minen. Po Azam Nzambia Makamwami, Minen. Makamu Nyon son a famille na bino basala te. Yo po sala ngo ya munene. Yo po sala ngo ya munene. Bande kona bino basuka kana lukunga na mputu. Me vuba mona yo zo traverser ba kontina. Bande kona basuka nesika songolo. Me yo fo traverser. Na boyina lo ba makambo wa femme excellence. Ba teme bele kitoko. Ba femme de la foi pe bazali o ba déplacer ba montagne ba zape kaka. Tala ba tema kitoko. Yango nzamba salo excellence. Balle kana bomé so leki ba tie pendaka. Parce que oleki no te pona lokumu mais oleki Yesu masi azulo lokumu. Wana ye ya yete ya ye yete. Eh nzamba bien. Nzamba bien. Nzamba bien. Balobite yo sabie balobi nzamba za
bien. Yango vina yo excellence vina yo elo ba Yesu aza bien. Tellement mama to sambela to beteli kolo maboko makasi. Femme de la foi, femme de Rehoboth. Moi so azondi mama kamuna na moniteur. Perso vivre yango en écart, les autres qui la passe. Yayo tomoli mongongo pesi nzambe merci. Pona iloba to yoki. Na kombo na Yesu Masia Nazareth to sambeli. Yoka yaya, yoka bien aimé. Na singi no mama soko chalo boko mobile na motema main droite. Chana motema ndiko zolo ndabiso na la foi TV. Mama zolo ndabiso na antenne. So papa rabia ko permettre le ka kuna na antenne. Papa rabi mavinga. Ndiko zolo ndabiso partout. Mama zolo ndabiso chalo boko na motema. Ta papa continue na violence. Même le rayon de si a parti au violent. Soko za na violence au zoilo comme so ikana ko zoate. Mettons le Seigneur. Chaloboko na motema. Femme de la foi, yen mta mi maga Rehoboth. Soko ndimeza to koma na Rehoboth te. La nanga na losambo oyo. Lo bankolo Yesu Masia Nazareth. Soki na zaki na vie ya masumu. Bona sepelisa ki motema na yote. Na nzela milulu oyo. Na singo limbi sangai. Na zui décision na motema nanga. Na tambola na kobanga yo. Posale langa bola. Munoko na. Munoko nanga. Etamboli nanga. Lolenge nanga koza. Etato la munene na yo. Yango na sengi na yo. Loboko na tche na motema. Komisanga mwasa kondima. Komisanga mwasa kondima. Kondimo e kote katinanga. Eme manga na Rehoboth. Na makasi nangate. Mena misalo sala ne kulus. Na ngomba Golgotha. Impose ngai. A cause de la foi. Impose ngai. Na Rehoboth. Oye leli sanga. Etika la eka. Le 18 à le lot. Nandimi. Na sosa la redresse. Nenge femme de la foi nimaki. Afifa ki Rehoboth. Ngape na zondima. Le lot. Le 18. Na bandi ko vivre Rehoboth. À cause de ma foi. Au nom puissant de Yasko likamunini wa munene tungisa. Likamunina munene welelisa yo. Era nini? Na lingoba ndo mona no likambo polelo okota na Rehoboth. Koza 17 pona zo respecter ton. Tozo tamulaite. Mena na maloba oyo tano loba nzamba o réparer brèche na yo. Likamunina munene ya mikewa na te na na posa likama munene o elelisa yo o ekonda na famina bino o yo moko kokaka ngote ya o sala be four o bunda na ngoko kokaka ngote lelo so ba mando pe ki soko kate ko mona secours potala likolo lelo aza en face na o ko za distraite mama na ngeza nini na lobili kama munene esukisa yo mayele o esukisa mayela libota. Lelo c'est possible ensemble. Ami mona Rehoboth. Pendant que bayembi bazoyemba. Maman nanga s'il vous plaît pardon. Kota la grandeur likamute tala grandeur a kombo a Yesu Masia Nazareth. Likambwe lelisa bino zana kombo nango wana zomona. Mais Yesu Masia Nazareth azana kombo o ezo dominer likola ba kombo nyonso. Kota la bamvulo e salité. Moi si o tango a yeli boso Yesu Masia akipaki 18 ans ya maladie. Akipa kite minganga oba luka ba redresse na kolone simbate. Ayoka pe batu kolone no se zui forme tika libongo. Pandake ba yembi ba oyemba. Yozo sambe la nzamu. Osolo bankolo
Sunganga, likambo elongwa. Nandimi nazo sala redresser lelo. Sambela lokola mwasa ko ndima po vivre robot. Au nom de Jésus-Christ Nazareth, sambeli. Zamba ko sakate Yahweh. Ako sakate. Zamba ko sakate. Biso ba 21 ako sabiso te na sama ko dokuta. Zamba ko sakate Yahweh. Zamba ko sakate. Zamba ko sakate Yahweh. Wana na moto te Yahweh. Zamba ko sakate ya. Zamba ko sakate. Yebi se ni kapo ngolo ba Seigneur. Na ligina longwa leo na likambo. Azali moto te Yahweh. Zamba ko sakate Yahweh. Yone Masia tangwa lobaki aposa ki mwa so loboko ngana otombola loboko ao ya jala ko telema mama o azana ko ndima femme de la foi le lois la le 18 pona yo et s'est transformé en 18 ans ya mwa suwana ko sala distraite na suisa na awa bénéficier grâce on a ba na yiki ko pambola yo na yiki ko libérer yo na kombo ya Yesu Masia Nazareth mama tombola loboko mba likolo s'il vous plaît tombola ka loboko. Tombola kaloboko. Yokala na konsina lo samu soko landa te ya yo yebate. Tombola kaloboko. Elo na sepela na ya za na formite pa visiter mutu. So na olo ba ya zo sa. Na osu sa awa saisir opportunité o. Tombola kaloboko. Tozana makamba femme de la foi, femme des robots. Cette femme Yesu masaye bisa ki oza redresser. Andimi aboyite. Yesu a posé loboko. À cet instant même, a commis redressé. A continué à rebot. A dit que vous avez un écart. Si vous avez un salon pour nous. Ce qui est Bible, c'est pour nous. Mais si vous avez un Bible, c'est pour la Bible moderne. Mais la Bible, c'est pour nous. Pour nous, nous avons un salon pour nous. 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 Nous avons un santé pour nous. Nous soki ya libala, soki mabota, soki nini, soki vie chrétienne, soki ministère, nzamba linga redresser osiko. Tombola kalobo nazo poser loboko na musika. Talanga ngeba no sa protocole veillé. Protocole veillé. A ressenti puissance tanga zo ko ma redresser, a ressenti puissance. Je déclare
Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, comme il a imposé les mains, Nazareth derrière la parole de mon maître, Nalobi, allez, sois redressé. Sois redressé. Sois redressé. Nazofongo la milulu, Yahweh na kembo na yo. Allez, sois redressé. Tanengaso sa redressé. Tanengaso baluka. Tanengaso tourne. Azo koma redressé. Soko kangama. Ozo fongwama. Talatina libanda kuna ndenga zo fongwa ma. Tala ndenga zo fongwa ma. Tala ndenga mama Adriana zo baluka. Ndenga zo baluka wana a fongwa ma. Ya na zo déclarer ataba tayo la kangayo okuma makoko déplacer te. Tu ne peux pas te déplacer. Batelo ba limite, à la limite c'est quoi ya? Remonte pas de limite, remonte pas de limite, remonte pas de limite. Ale fongwa ma. Ale fongwa ma. Ale fongwa ma. Esprit de mort, Eva nous libérer libotanayo. Eva nous libérer libotanayo. Eva nous libérer libotanayo. Yaya Simba, Eva nous libérer bananayo. Eva nous libérer bananayo. Eva nous libérer nyosuayo. Nazo déclaré la femme de la foi. Allez, côté à la Rehoboth. Pendant que j'écris Rehoboth. Pendant que Nazoukanga Rehoboth. Et l'eau est tout sakayo. Et qui ma musika. Et si kala na ekar. Et si kala na ekar. Et si kala na ekar. Nazo déclaré Kolo, Nazo kota maman nanga na Rehoboth, Nazo kota ndeko nanga sali violence na Rehoboth, Nazo kota maser na Rehoboth, tani ngo sala melaye, likambo la lisange ko moke na musika, ale Rehoboth! Distance zo sala. Distance zo sala mana ben ketit. Distance zo sala mana kolela. Distance zo sala mana via ba passe, via malade. Ale Rehoboth e kota. Ale Rehoboth e kota. Ale reçois. Allez, soyez une femme de Rehoboth, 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 soyez une femme de Rehoboth. Et ça, les camarades bénéficient grâce à Dieu. Tombe le bogo l'icolo bien aimé. 11h30 minutes les aussi là. Tombe le bogo. Nzambe nanga Yesu Masi à Nazareth. Azo demere ko nzambe no. Tombe le kalo bogo. Tombe le bogo le kotali si l'icolo. Oza libanda sali sali le bogo le kotali si na église. Oza nangamba tali sali le bogo na église. Tali saka le bogo na église. Babenga ngonda ko nzambe. Il y a des gens qui sont à Christo, Église. Et là, comment est-ce que ça va? Il y a des gens qui sont à la traversée. Il y a des gens qui sont à la limite. Parce que les robots n'ont pas de limite. Robot pas de limite. Il y a des gens qui troisième, plutôt dans troisième mois. Et c'est que l'on vivre. Allez, reçois cette puissance. Reçois cette puissance. Reçois cette puissance. Reçois cette onction qui te touche maintenant dans ta main. Que Jésus qui est dans ta main te touche dans ta main. Te touche maintenant. Je crois à ce Dieu-là. Regarde comment il te touche. Regarde comment il te touche. Regarde comment il te visite. Regarde comment il est en train de te oindre. Il est en train de te oindre, bien-aimé. Il y a une puissance. Il y a une puissance. Il y a une puissance. T'as la couleur de l'intérieur de Simba. Protocole veillez, s'il vous plaît. Il y a l'onction de Dieu qui descend. Miloulou est à la yo. Le 18 est le à la yo, kaka. Yo doso banda miloulou ango. Kaka yo do bandi ango. Allez, reçois. Allez, soyez saisis. Soyez saisis. Soyez saisis. Soyez saisis. Alors, pourquoi tu as besoin de Simbayo? Pourquoi tu as besoin de Simbayo? Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oko traversé. Oko traversé. Na l'obioso leka. Libulu wana batimo lela yo wana. Libulo batimo lela yo wana. Talande makamba wa konvasyon bandi. Zamba bandi ko bibi sabana na ye. Na kata mabulu wana kane bandeli. Oh. Oza semena restauration. Eza semena restauration. Eza konvasyon restauration. Elongezo change. Elongezo change. Elongezo change. Elongezo change. Elongezo change.
elongi zolongwa, elongi akolela. Samba zo komisyon elongi akembo na ye. Le visage de Moïse rayonnait de sa gloire. Kweza semena makambo wa Rehoboti. Mwasa kondima Rehoboti zo lata yo. Oye tungisa oko tika ngone ka. Poso oko tato lanzam. Oko tato lanzam. Mama bibi chasero loboko na chayo loboko na mutu chayo loboko na mutu ale Rehobote kota na vina o na pesi ord lokola nganga nsa eloko lelisa yo ezo yo kanga ale tika yo na lobi wa lelisa wa kanga vina yo ala libere dans le nom de Jésus de Nazareth tala kuna nezo salamela ye tande salamela kuna Bazo tika bafia batu Bazo tika bafia batu Eko mita ya Rehobot Oya timu lolo libula mabe Oya kanga yo progresete Akunda galibula vina yo Atika Sambe la pona ipapalani Papalani Yaya fongola boko mibale Fongola boko mibale La nangala lo sambo lo bankolo Yesu Masiya Nazareth Ndenge kaka mwasi abika na 18 ans. Ngape na bandi milulu o le 18. Na tatola. Bien mais la nanga bien na prière o, esa prière ko ndimo za femme de la fande okota na Rehobote. Loba tata na sengi na yo. Na kumbo na Yesu Masiya Nazareth. Yambo milulu esila. Na tato la yo Na mona bikamwa na yo Na mona ndengo so koti sangana Rehobot Fongola kamaboko J'invite la maman présidente Maman Françoise Mboma Elle va prier Azo sambela Loko la hote ya milulu Azo sambela Koti kayo na maboko na nzambi Derrière cette onction, on a communiqué na chero. Le kola mwana, pe mosali, tango azo loba wa lole zo ndima. Nenga zo kanga na seli kole zo kanga. Na deklaran kola ntsamani loba na nzam. Landa lo sambo za lipambo lipo na yo. E poso mobimba. Nzambe nanga Yesu Masiya Nazareth. Atana bandoto, atana telephone. Asalo makambo minene. Landa lo sambo. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, na kombo ya nyonso, oye nzambe na bibele, bible lobi, mokote alanda yo papa, azonga ki lolenga yaki, ba nyonso ba luka yo mimoni saki, ba nyonso ba landa yo papa, amon. Te tongo na lelo pa pe oto na se ya mabu ya pananga se te ka eke vina yo eke ndelibos bisika batu mususu bako zinda yo ko zinda te bisika batu mususu bako lela yo ko sepela oko yemba lo yembo ya sika bisika batu mususu bako kangama Toi, tu seras libre, réellement franchi, réellement délivré, au nom puissant et glorieux de notre seul et unique vainqueur de Golgotha. Oya benga papananga, oya benga mon père spirituel, nasia mafutawana, yamba et pas quoi, yamba et pas quoi, bilabi kamwa, kendeli boso, sepela, sepela. Tambo la tête haute au nom de Jésus-Christ de Nazareth Oaza Mokonzi Pemo Bikisi Nabiso Banso Tolobi Merci Seigneur Mwana Mayela Lubaka Lokola Papa Naye Mwana Mayela Salaka Oyon Samba Lobi Mwana Mayela
Nagimia, na tranquille, osé. Nagimia, na tranquille, osé. Mon voyage pète na pesa kinsa masalelinga ya kokamo. Mon voyage pète na pesa kinsa masalelinga.